Sango ya Congo epanzana. Epanzana pai wapi? Toi na TV moko panza sango ya Congo. Edino image. Mm, kiti ndindi. Tsakudidi. So taite. Bacheka yo. Edino image. Ye nde azopanza sango ya Congo. Balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image. Asali image. Panzani Congo mobimba. Eh! Chokomone chimachuta chikofochea chopayo. No image. Panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Mbote mingi na balandi ya www.panzasango ya Congo, autrement dit Panza Sango Bilili. Yambo ya kobanda masolo na ngai, pesaka mbote na baye basungaka www.panzasango ya Congo, moralement pe financièrement. Eza na mama na biso Emerance Mampengu, ye pe asungaka Panza Sango ya Congo. Azalaka ye moko te, kasi azalaka pe na Patrick Malwavengi. Patrick Malwavengi babi Global PM Service, oyo eza bongo na Château Rouge, 25 rue Léon, métro Château Rouge. Merci na balandi nyonso balandaka Panza Sango ya Congo pe basungaka Panza Sango ya Congo. Ngeli bino nouvelle moko ya mawa, nouvelle oyo ezali kozokisa mitema na biso, surtout mpona bana ya Yolo, bana ya Yolo, bana ya Yolo. Ezali sango ya mawa oyo esilaki kozwa biso na mboka ya Paris, kasi matanga ezali na mboka Kinshasa. Ezali bongo na Papa Rex, Papa Rex oyo Rex Lusila oyo avandaki bongo na deuxième rue Tumbumani numéro 23, epai ya baya Lolina, epai ya baya Kiambi, epai ya ba Kaundi Yolo Nord 3, deuxième rue Tumbumani numéro 23. Azalaki bongo vie na bino oyo tobengi na kombo ya Virex. Virex azali papa oyo asalaki mingi na Luambo Makiadi, joué bongo na poste ya secrétariat. Vraiment ye asila ya kotika biso, a travailler lisusu na bana OK, y compris na papa Lutumba Simaro Masia. Vraiment bana OK, OK Jazz en deuil, baza na matanga pe bana ya Yolo. Bavie na ngai président Bachala, président Bachala olobaki na ngai nazwa ba information mpona pesa na panza sango ndenge na misala kopanza sango ya Congo. Information eza moko yango oyo Papa Rex Lusila asila kotika biso depuis pour l'instant matanga eza kaka na Yolo Nord 3 na balabala tobengi Tumbumani numéro 23. Matanga ezali wana ti mokolo bakokunda yango. Alors kokunda corps ya mowei ya Papa Rex ekobima bongo vendredi. Le vendredi Papa Rex corps na ye ekobima pe bakokunda yango na mokolo ya samedi. Samedi oyo ekotombe le 24. Corps ya Papa Rex ekobima vendredi oyo ya semaine oyo, bakokunda yango samedi. Vraiment ba grand frère na ngai nyonso ya Yolo, baleki na ngai nyonso ya Yolo, ba sœur na ngai nyonso ya Yolo oyo boyebaki Papa Rex. Papa Rex oyo asalaka na Franco Luambo Makiadi plus de 30 ans asili kotika biso. Bana nyonso ya Tumbumani, Wacha, Irumu, Luidi, Wafanya, Kingete, Bukavu, Yolo Nord, Yolo Sud, Bongolo, Jamar, vraiment matanga eza ya bino. Matanga eza ya bino. Pour l'instant na Paris awa nan tozwi ba information te, mais na Kini information eza boye, corps ya Papa Rex ekobima vendredi oyo ya semaine oyo tozali, bakokunda nzoto ya mowei samedi. Na Paris awa tozozwa ba information po topesa bino toyeba esika nini tokosangana mpona kokanisa encore mémoire ya Papa Rex Lusila. Vraiment Papa Rex aza pe na atiki biso, atiki biso, atiki biso. Yolo Providence. Président Bachala, nouvelle yango oyo. Ya Viviane, nouvelle yango oyo. Ya Blandine, nouvelle yango oyo. Ya Kavena, nouvelle yango oyo. Ya Willy Langele, nouvelle yango oyo. Botransmettre mpe na bandeko mosusu oyo basili koyeba nouvelle oyo te. Vraiment, Papa Rex asili kotika biso, corps na ye ekokundama mokolo ya samedi. Corps na ye na moment oyo eza kaka na hôpital, bakobimisa yango mokolo ya vendredi mpo bakunda yango samedi. Vraiment, nouvelle nakoka kopesa bino yango wana mpo na mokolo ya lelo. Bozala toujours connecté, branché na site na bino ya www.panzasango ya Congo oyo ezopesa bino bainformation ya source. Vraiment mingi ya koloba eza nango te. Papa Rex asili ekotika biso, papa oyo aboti Blanchard, papa oyo aboti Elvis, papa oyo aboti Luambo, papa oyo aboti Annie, papa oyo aboti Aso. Bon, ngai natikali koyeba bana wana, me nayebi ke na nsima na ngai bana misusu bazali mpe. Vraiment tokanisa ata bana wana baleki wana tozalaki na bango, tokanisa mpe na papa na bango bolamu azalaki nango envers biso. Tokoli na ye, azalaki papa oyo en tout cas namona ye mabe na ye te, azalaki toujours koseka. Papa wana azalaki toujours koseka, gentil na moto nyonso. Vraiment bana yolo nyonso, bana yolo, bana yolo, bana yolo oyo bainformaka bino te, information eza yango oyo. Soki boza na banouvelle, botindaka, bokobengaka ngai na kopanza yango toujours nde na misala kopanza basango nyonso. Bohésitaka te, soki likambo ezali bokomela ngai. Numero na ngai ezali bongo 07 51 12 04 89. Na répéter encore, 07 51 12 04 89. Yolo, bana yolo nyonso, soki problème ezali ya koinforme bandeko, bomeka mpe koleka par Edino Image Panda Sango ya Congo. Tokosala le nécessaire, le nécessaire mpo ete sango etambola, bato mpe bayeba. Ekozala te ke tosi tobungisa motu après botunaka ye, ezalaka mabe mingi. Vaut mieux tozalaka biso nyonso connecté mbala moko, toyebi ke ah, na minute oyo motu boye azalaka susu te, na minute oyo motu boye azalaka, esala biso elengi mingi. Vraiment sango nakoki koyebisa bino kaka yango na mokolo ya lelo. Papa Rex Lusila, Papa Rex oyo asalaki na Franco plus de 30 ans, asali na OK Jazz, asali mpe na bana OK, asili ye kotika biso na mboka Kinshasa, kasi nzoto na ye eza bongo na hôpital jusqu'aujourd'hui na morgue. Bakobimisa yango le vendredi, bakokunda yango samedi. Alors bana nyonso ya yolo, nouvelle nakoki kopesa bino yango wana. Oyo nyonso amoni akoki kosala le nécessaire mpona famille ya Papa Rex, eza mpe malamu. Vraiment mpe na nga président Bachala Yolo Providence, panza mpe kaka sango oyo na bandeko oyo bayebaki Papa Rex na baoyo bayebaki ye mpe te, baza bana yolo, meka kopanza yango. Bino boza association mpe ya monene oyo ezosala makambo ezomonana. Vraiment mingi ya koloba eza te. Président Bachala, napesi charge oyo na maboko na yo, yo mpe oyeba kopanza sango yango na bandeko mosusu oyo basili koyeba sango oyo te. Vraiment bozala toujours connecté, branché. Lelo eza nango mokolo ya kobwaka mabanga te, eza kaka mokolo nde ya koinforme bino nouvelle toza nango na kati ya Yolo Nord 3 oyo ezalaki bongo Papa Rex Lusila, epai ya baedo, epai ya boyebi kaka bato ebele bazalaki wana. Lupango wana eza na bato ebele toujours, baza kaka wana ti lelo. Lupango wana bato baza kaka. Vraiment bayebisi nga mpe na tumbomani wana bato ya sika nde bakota, bato ya kala baza kaka balupango ya kotanga. Vraiment eza nango mpe, eza nango mpe mabe te. Bato ya sika wana mpe bazoyeba mpe kaka bato ya kala, bazosangana, bakokoma mpe eloko moko. Vraiment mingi ya koloba eza te. Oyo nyonso akozwa nouvelle oyo, oyo nyonso akomona video oyo, apartage yango na bandeko nyonso oyo baza bana yolo, comme ça bayeba nouvelle oyo. Nakolakisa bino mpe bafoto na ye na bilili na ye, ndenge peut-être bokoyeba ye te na nkombo, bomona mpe bilili na ye mpo boyeba mpenza ah, viango ozalaki nde ye. Merci, connecté, branché na www.panda sango ya Congo. Emerance Mampengu, yo mpe panza sango oyo epa ya Mado, panza sango oyo epa Papi Chéri ya Willy Langele, panza sango oyo epa ya Hortense Langele, panza sango oyo epa oyo bayebi mpe nouvelle oyo te. Vraiment ekosala malamu mingi. Vatu Sainte Vatu, yo mpe meka kopanza yango na bandeko mosusu oyo bayebi te, bacamarade ya yolo, meka kopanza mpe sango oyo mpo ete tokoka kolela mpe na biso ensemble. Biso mpe awa soki responsable ya kozala, tokosangana ensemble mpo ete tokanisa so mémoire ya vie na biso Papa Rex. Mais responsable peut-être ekozala kaka vie na biso Bashala. Nayebi te, président Bashala, makambo yango topesa na maboko na yo. A ya Willy Langele, makambo eza na maboko na bino, bino nde bamikolo na biso. Vraiment, mingi eza te. Connecté, branché na 3W pendant sango ya Congo. Merci, Étoile de Love, Étoile d'Amour. Wana baza baye basalaka na ngai, bazalaka na ngai elongo, basalaka na ngai. Étoile de Love, Étoile d'Amour, toza bongo na Tania Bayo, toza bongo na Epi Misamu, tozalaka mpe Gisele Eumba Diamant Noir, tozalaka mpe MK Moswahili, tozalaka mpe Diamant Taye, tozalaka mpe na Queen Fanabi Fana Babote. En tout cas, naza na bandeko ebele basalaka na ngai, oyo basalaka na Panda Sango ya Congo, na oyo baza mpe en dehors ya Panda Sango ya Congo. Natangi bango nyonso parce que baza toujours na nga elongo. Misala na bango esalamaka à travers ngai, nde bozomona ba œuvre na bango. Vraiment, mingi koloba eza te. Na Kisasa mpe kuna, na kotika Julia Grosse Caisse. Vraiment, bozala toujours na biso elongo. Julia Grosse Caisse, na kosenga na bino, boleka corps ekobima vendredi, boleka kuna, bozwa bainterview, bozwa matanga, bato poto mpe bakoka komona yango wana. Équipe apanza sango ya Kongo ya Kinshasa, naza bongo na Julia Grosse Caisse, naza bongo na Tania Mboyo, Aigle Jaune. Ye mpe kozala na bino elongo kuna, bakocompatir na bino mawa elongo. Na ye moko cameraman oyo tobengi na nkombo ya 520 méga de pixel, ye mpe kozala na bino elongo. Vraiment, bozala toujours connecté, branché. Gelor Kandi, Bellevie, Nathan, toujours bozala na temps. Panza sango ya Congo eza ya bino. Vraiment, mingi ya koloba eza te. Na suki na nga wana. Ciao ciao. Mpona coutume na bango, faut le même jour bakabola bilo. Dans Paris, Belgique, Suède, partout, Allemagne. Jean, c'est Global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola, soki naza na contrat na baagence ya minene te, ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais, faut tout promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal, même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai, Global PM Express. Yango biso toujours baartiste oyo tolingaka toujours bato baza na baidée ya solo lokola Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi, de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc Pa Patrick Maloven ya rara biloko motu o dei o fret o wapi, na Angola, na Congo Brazzaville, na Congo ya biso moko RDC, eloko ya makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko, koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Maloven. Fret aérien, maritime, téléphone, Edino Image, okozwa. Ye eza kaka opesi, orécupéré na Kinshasa. Patrick Maloven, Global Express, ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon, 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makadé. Bapusana, bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express, Patrick Malwa Vengi. Global Express ezoaider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana, tozotinda bacolis, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésiter te, komona biso. Ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kine na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kine, selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo, vitesse diffusée. Eza te. Global Express, bakotelemasa.